Nzamba lola mokeli na nyonso azolo kumu na kombo ya Yesu maseli luba na nzambe la takinjoto molibo santu a akompanye biso bo like, bo sabone, bo klike na cloche a notification, bo tchaba keur, ba keur, ba keur, tombo zo tchaba commentaire, bo partage, toso analisolo na biso na lobi na batu nyonso, bienvenue na la main de l'Eternel TV. Bino bana mama poto ako solo la sije o ezo bwaka beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux to kotanga bakombo batute mais beaucoup deviner kaka po bino boye bakali kamuni nezo kita kezo mataka na kati réseaux sociaux bana mama mu comme sous to vande ka to lito la muki to ye ko mona système moko boye ba tchango na kati réseaux sociaux ke baba ndoko kanga ba chaîne ya bato alors to benga ki pe YouTube to komela ki YouTube to sala ki otoko ko sala makamango e simbate au moni na ngolo ba loko moko bana mama na kata YouTube boy to na ba réseaux sociaux nyoso ba TikTok ba nini to yaka mutu na mutu mboka mboka mutu na mutu azana famille na ye mutu na mutu oyebite o asakela ka chaîne na ye to na bonzambe na lo bibie to na bonzambe to pe na makambo ya mystique sikoy ezana ba mama moko bo to ba papa moko be bazo so ba risque na vie oye kaka na vie ya bato ba chaîne na bato mususu leisa ka ba orphelin lelo so chaîne wana ekangami ba bana orphelin ba tikali maboko pamba ezana ba ndeko mususu ba kotanga na chaîne po babike nzela ya sur soki to pesi mbunga po bamba ishika bebe ekokoma bana ba orphelin ba kolia pe akosala biso video to komona uso soki to sengi orphelin na wana apesa biso kombo biso moto kengi bato mingi baluka ba pambola ma bazwa moyen te batinda ba mbongo na famille pona likambo moko songolo ya makasi azalaki nango nzamba lobine sala do moko boye to mwasi mo bonye tabetanga so bi mama jika na banda obota te abota abi mama jika na banda ka kobota te nzambe na sala ka ba avortement na vinanga nzamba zo yebisanga ke na zo lotaka na sali saka bana oyo bazanga batata na ba mama na tinda mbongo na famille nanga bandeko oyo kolia mutu nyoso na komeka kaka akendaka nete abi mama ejika moko na pesa kaka mwa mbongo moko mukie poka na meke pa na yo na mona video na mona batanga kombolanga bapambolinga mama ejika na zwa ze minga na bota nde to mona awa ba bebe musu bazaka na ba bebe ejika bebe na wesa bino ya solo musu so mona nzamba lo bapo bapambola bana na ye bana na ye bazwa musala parce que abane ko lukela bana na ye ba job etije bane ko yate batu nyoso ifuka ba pistone akipe na ndekote akumi ko sali sabana batu mususu na lobika kana koti na makamwana ka bref pona ko lubake ba chaîne mususu yozo lingo kangisa ezali pambo lipo na batu mususu ba ide oyo yo ye na ngolo kola yoza egri bande ko tozo koma na message ya exemple ndeko nanga okomona mwasi moko boye aza malheureuse tellement na pona ye aza malheureuse tellement na vie na ye mobali mususu aza tellement malheureux na vie na ye ya zo kanisa soki na koti réseaux sociaux soki na bandi ko finga soki na bandi pe ko songisela batu mabe na haine nyonso ndengai na ko se sentir moto donc lingo basé ma bonheur na olikola malheur abaninga il faut ko kebaka soko tali kaka bato oyo basalaka makambo ya bongo oyo baluka malheur abaninga okomona kaka na vie na ye makambo emarshaka te o soit aza mal aimé epai ya mobali na ye mindele mingi balobaka ngo nga kolobango na terme oyo balobaka te bakoba bangota mosusu basi mingi ya bongo bazalaka mal bino boyebi mal ngondone boyokaka mal ngondone na basi ya bongo mpe baza foto olobaka réalité lelo ferite bimie boze anona kuwa kula basi ebele na mibali ebele misusu batonde so na réseaux sociaux a ba na mama okoyoka kaka ta musu banyokola na papa na na mama na ye tang mususu azalaki pe mwana oyo banyokola na mbanda deuxième femme azalaki mwana oyo banyokola na beau-père azalaki mwana amona makambo ebele na vie azalaki mwana a vivre ba injustice ndeko na ngai nazo faire yo appel ça ne sert à rien oya kolatisa batu ba haine oya kofutisa batu ba pokase parce que ba chaîne oyo zo ya kosimba oyebi mutu ndenga fungola ki yango te
oyebi le pourquoi fungola kiangote, oyebi te ele sakabatu kombie, oyebi te bakisini ni mutuana kota, ndeko ezape leson pona yo. Ezape leson pona na yo na ye kuna nangai. Ko simba kameme Bible biko tusha ka mutu te, soka zana o problem te. Ko luka kamaler ya batu te, surtout ko luka maler ya batu en groupe. Soki batu ba leleli yo ko zwa yo. Certes, mutu arolo bake oui, afingaka entel, yango ngape, nasala ka bango bo, entel wana siko yo zo kote la. Aza makila na maboko te, ya finga te, oh Yesu aloba soki ye asali mabete ba bamba ye libanga. Soki mutu na nasala mabete azwa, batu wana bazaki sage, moko ta bamba mwasi wana ndumba libanga. Me yozo ya kubamba batu mabanga. Yozo ya kubebisa bavia batu na rezo sosyo. Oye na ene na kanza, baka nga bashena batu. Yo kasi YouTube angaza zoba. Bino webaka te YouTube, Facebook, TikTok, ezaba business abatu. Google asali business na ye. Ale ezo koti sele mbongo, yo ya na kikanza nyoso akanga 5 chaine 10 chaine. Yozo kaniseza perte ya Google te afutaka bataxi pona yo. Bandi kunanga to réfléchir. Bana mama to réfléchir. To ya ko pesa lo kwa malabu na société. To ya ko pesa ba NT. Soko za mal aimé, luka conseil. Soko za mal aimé, luka se soigner. Bandeko, ana kata ba réseaux sociaux to kuta na bato bazana ba dépression sans ke biso to yeba. Bazana ba dépression. Bandeko to moni na réseaux sociaux, c'est mec ya bimi. Donc, si mon famille a mon bali, bah, on considère au coutoté. C'est mieux qu'à l'objet, bon, si bon, mon aïe. Tant que ma combo, t'es bien, mon bossi, bon, et puis, l'ika, moussou, et ça, à grave affaire, ce que ça n'a qu'à ti. Ben, galissa, n'a n'a ebi, bino, bo, yebi, en galissa, solo, bela, nani. Bisopé, ben, galissa, n'en n'en tozo, yoka, tozo, galissa, la nani, tozo, joli, c'est la nani. Bana, mama. Yo, so, mona. C'est mec. Aloba yosio aloba na muto yango muto ngo yoso swana na yoso mona ye yo famille ya mobali ba yebi kozaratina te molimbisa ngai ba famille ezali ebandeko ba famille ezali ya lolenge mama famille lobi est-ce que muto okutu yoso swana ne mère osio mona ye moyenne zéro talanda no likambo bo penda ba seme ki ba loba ou yebi ke mobali déjà c'est que mobali ke na rotongo déjà ozalaka no kito kote to ndenge nini eh na lobika po ezalaka mobali muso ba na vanda ne ka po pesa nga mbongo na vanda ne ka te boya ka ko lukela mibali mbongo te na kata réseaux sociaux soko lingo lukela mobali mbongo na banzota batute ke ndina ba vitrine soki yo lingi eh yo lingo lesa gigolo ba mama ya kala na batata kala o bazaka na potwa ba lesa mibali na bona mbongo bango bane ko kende ko sala ko teka nzoto ko yela batu na kanza te o ko yela batu kanza te po yo vandi libala moko boye o bazo considere yo te soki ba seme ki bazo odasa ko loba na mutu o si o mona ye e exemple kana cha e ke ko ngo ya foire e ke ko ngo yo so mona ye ata na chevi na yo ba seme ki o botola bango bana mais c'est grave. Na mama mokilo eza na makamu. Oyo kapena mutu alobe. Eke kongo tocheka komo. Eke kongo afiki nyango. Yo si omona emer. Do ba seme kiko ba dekonsidera ka yo. Ole ata ovanda bana mama. Oye lisusu kwa tulu kwa tulu kwa tulu kwa sala kabarando. Olo bonde la nzambe. Libala nanga oyo tam suza na bana. Ekufate. Nzambe mobali a considéré nga yango zo mona mibali mosusu ba congolais ta ba so ba libali komi passe tala moto so kondana ka pe mibali yango pe ya ba congolais mais moko pe hanté bana mama eza na basi mosusu bazo fingisa biso pa mibali ya ba congolais moye ba so biso na considération ezalité bana mama tala kaka bino moko libala kuto ozo vanda eza na ya manyanga nyanga eza na libala moko likolo na kati likomoko libanda likomoko na frais likomoko na embrouillage mobali deja mona ka deja ta msu libala na bobazi yango sur mbongo mobala ovanda kapona nini wana ndako kati chambre salon bosi boboti bana
Mama, ozo ya lisusu kubaki saba puwasi. Naba kolela ya bato yo nyoso yo lingo sala bango mabe. Yango, nazo ye bate, yango batu musu na vi, baka na monde bandoki ya vi na bango. Yombo kozo mona, mama, oyebike ozape na bel fami mwa malongate, lelo soke yindi bako sosola yo. Mama, bako sosola, bako detayonde en pièce, mama. Bako banda yo kaka na dinza kalikoloti na mutu. Bako bimisa ba sekele. Yango nga na esa biloba na mama. Batu mingi ba sala kama bena mokili, baza heureuse te. Batu mingi basala kama bena mokili. Arokosa na yeko kote la mutubwe. Na yeko batame la mutubwe. Nzo kande soko landeli mutuwana. Aza maleme. Soko landeli mutuwana. Ta mususu wa belaka. Soko landeli mutuwana. Oko komprendre ke mutema mabea oye yela ya vi. Alinga sopa ya muna batu mususu. Bana mama se triste e se grave. Yango mutu azo finga kwa na vi. Mutu azo denigra kwa na vi. Luka kwa yeba ya za nani. Ea musu ko repondre yete. O yebite loko nine tinda ka eboe. Mutu koza mute mama beti na nivou mo obo ete. Eza na batu musu na vi. En la voyant comme ça, yomu kozo muna kazo degaje la haine. Azo degaje jalousie. Azo degaje ke... Azama la mouté. Yo moko ta la quelque chose qui ne va pas. Po moutou yo telema. O baba kanga ba chen ya baninga. Po nanini otika moutou moko ya finga ka. Batumusu ba finga de. Yo mouno. Epe eloko ana etomboli yo te. E matisi yo te tala batumusu bino bo simba ka. O hebi etaza nanye. Na butupe na moye. Bo tika lo yenge. O koutika mouninga mousu a finga abato. O hebi pokwa finga abato te. Okuti muninga muswa finga batu ye peso ba finga akipane kutote po yebike esa cop na ye ye moko afinga ka alingane pe ko kanga ba chena batu te po ye ponga yebike na sala ka deja mabe na vana kana mabe alors sope baninga ba landinga ba komosa mabe ngana okota na ba jena bangote na okanga yo ye kanga ka bango ba cheni mwamwi mwamwi mutu ye moko yebike ngamuko na sana no na makila na maboko. Nzamba limbi sata msu bata bongo. Pourquoi bango peso ba replike ngana na jije bango. Na mutu wa simbe la kaibi logo na sima. Aibi kete ba wana ya finga kabatu. Po ba anti peso ba zongi si. Epe sa biso nyoso bango pe ba liye. Biso peto liye. Oyebi no kopi ta msu ya batu. Teta msu ya leka bongo. Na ndenge ke ba yoka na te. Ba yoka na te na lobi ango zwa koto na matoi. Ba yoka na te me system. Système est kendra boe, ou ya boa ki bale, bango pe ba suite en ba ou replike, kote e kochi, kote e kochi. Me yu ye na mouna en moko boe, ou ye na mouna kanza moko boe, ou mouni kote memio. Ou ye na mouna en moko, en ou koutu ba mizise ba zanangote. Ba lobe la kabango banda ba banda, ba pasteur ba lobe la kabango banda ba banda. Ba passe mususu ba salango yo ye na ba ene moko boye oye oye bana oye ko tcheki bo satana nzoka nde mobali ya pikisao leo to so ina mibali na biso o ba sabo nzoka nde mobali ya pikisao mobali mona ke e banzelo so ki neza mabe o le contraire soko kota ki na yo ya ko finga ba tute ya ko luka ba endite ya ko samuka la muninga mwasite okote kina ba biloko moko boye ya ko pesa ta conseil ya ko lamba ya ko nika bilamba na miso bato ya ko laksa bato ndi ba ninga ba kenda ka ba shop ba nini tangu mususu mobala linga boya ngote mobala linga ka tala po mobala muna ki danger tangu mwasina nga zo finga bato boye lobi lobi ba ocha bana na nga na réseaux sociaux ba ocha mobala na bana na nga na réseaux sociaux ba ocha nga moko na réseaux sociaux ba ko ya ko ocha ba ndeko na ngai. To boy to za la danger pour ne loko moko chaîne moko kutu ozwaka na opé ebelete. Mobali ya boyaki aso garder réputation na ye. Mais yo lokola ololo baki mobali nga lokola lingi boté na zade ya na chaîne nga na ko mosala makam na nga mususu. Na ko mako yemba ta, na ko mako beta ka maboko ata. Yote. To lingi nde ola ki sabato. Kengane mutu natonda mamute mama be
ozui ba chaîne ya muninga no mwasi ninge zo kanga mozo tala. Eh, soki olingi ndimake zemeza. Ozo tala penda chaîne ya muninga zo kanga ma. Omoni kutu muninga za mutema malamu, aboni kutu kupose na mbalino. Omoni muninga za mutema malamu, so pa pose, te mazo ngalise lo likamwana te. Me yo mema ye, oye bende sa la pasi. Oyo kakita ngusaki makambabongo karme kitake, kuna pe kote na bino bakati monetizasyon. Bakati monetizasyon, ponde ko mwasi, toke ne tozonga. Aye baka mabena ye, a travaillé quand elle n'engage plus nos boyers la caïna motive ma bébé ouanaté. Ah, il faut qu'on se le dise. Er moko faut qu'on le bas vérité. Attends, butanza na buzobako. Il faut qu'on le bas vérité. A travaillé quand elle n'a motive ma ya ma bébé na bino ouanaté. Azana ma kamo ma bébé. Mais degré ya bo Satan na musu subi nos boyers kanango. A travaillé quand elle peut bongoté. Boyer koko ti se lève ba malheur, ba li bâcle, ba li souma, a les monétisations s'aligner longue. Nous casse YouTube à tata bino. YouTube à tata mututé, maman ya mututé. Non quoi mututé, moi n'en casse ya mututé. Bana maman. Ya ngwana boya komuna makambona ya minene bana maman. Tozo continue na koloba. Ba décision mususu atana vina yo mwana maman ete ya yo. Ba papa na ba maman na bozalia. Mutu azano mabete batushaka ete. Biso ba mususu to toucha ba mususu ba yebi pourquoi makambo ba sala ki yango to toucha bango yango pe nyoso ba meka nul sans effet oso yo kapasse m na bible ya proverbe 26 elobi ke il faut tant mususu ko répondre fou selon sa folie po amona te ke aza sage er moko to répondaka fou ou bien folle selon sa folie. Na Bible les a permis. Yango nozo mona ke muto asa salon mabe. Soka yeko touche yo soko zana bonzambe. Ako koka yo te. Po mabe na yezali. Asenga ope pardote. Ami kiti sa pete. Ba mama, to lobite ke fo répondre nyon so te. Me, soki batu msu so kokite. Ba répondaka. Pe, oko zana protection selon proverbe 26. Et lo ba yango. Na tindite to sala rango te biso to abana na nzambe me er moko eyaka meko yeba soko osala ngo ko maîtriser ko finga ndete ko finga te ko tuka te lobande likambo o se défendre popé ba condamner yo par défaut o se défendre au fait o se défouler au fait pobi ma pe hypocrite te bana mama to vanda ka ezalaka kita kita e matake kita ke bakanga biso ka ba chaîne soko biso tozo tuna souci na yo eza wapi soki bakangi ba chaîne na bato okozwa nini olobongisa nanu libala na yo olobongisa nanu kote ezo boate tala lelo yo olobongisa nanu yango souci esala bino ko moni mutu mwa bimi na kamera poaza kitoko souci esala bino ka bon. Pour nga kutunga pe na sina bima na nga ti boke no tala ba video bo mona ete ki alo spa chaka nga tala na nga nga moko ne na linga na nga position po ba ta ezate ba mama ezala kate pourquoi ozokanisa ka kosala muninga mabe chaîne ya muninga wana etungisa kona nini. Ndenge yaza kana ba 5000 to 500 personnes en ligne to 300 personnes en ligne et tungisa kona nini? A quoi ça te dérange? Nati tunoso a quoi ça te dérange? Salande makasi. Ndeto za kana ba YouTube na ba TikTok wana. Eza match a football. Salande makasi o marqué bi. Salande makasi o tia bu. Pourquoi bino bokoma biso to bima ndenge na biso moko sans mbonda ba misupe ba bima na nzela ba ninga me ba bima quand même parce que yo za pe nzela ya moto poko bima rate mituna tamso bima rate motema mabe mute kanga kayo tamso bima kate parce que YouTube réseaux sociaux y a les hauts et les bas moko misupe ndoko vanda bo zwa kate moko misupe ndoko vanda bo mutute moko lo misupe ko mona o gagner le trait
Moto busupe muno ko bima bo eloko te obimi ne loko te moyenne zéro. Mukolo musupo bimi bo muna eloko. Mais tout ça monte ma bête. Ba vidéo musupo pendo ko chabo pe esali na ngote. Openda bat bat au football babaka obeti nzadi. Et suis pété. Musupo pendo zui. Live musupo ko sala penda 800 personnes, 1000 personnes en ligne. Tout ça la ngote. Live musupo sala 500, 300. Parce que ce qui est important, c'est que nous avons un article pour que nous avons un bimak. Ce qui est 1000, c'est bon. Ce qui est 2000, c'est bon. Ce qui est 500, c'est ça la fort. Nous avons un peu de temps sur les réseaux sociaux. Nous avons un peu de vendre pour que nous avons 50 personnes. Et ça, c'est la persévérance. Nous avons un peu de temps sur les Yo lingi musala to lingo mataka mbala moko yena ena mutema mabe. Eko simba ta tanzamba ko lingate. Bana mama eza kita kita. Apre eko sala nini ke. Ndeko wana tango ya salike eba kanga ba shena batu. Ndeko wana yena ene moko ya kusaka na te. Akanisa ki ene matisaka batu. Akanisa ki lokola ya yena ene. E musala neko kene mbangu mbangu. Yepo na ye. Akanisa ka batu musu batonga ba shena na bangona ene. Akanisa ka batu musu batonga ba shena na bangona makamwandengo wana. Bandeko batu mususu ya ya kiko luka. Ya ya kiko luka baka kanga ba shena na bango. Basa ki batu moko oyo. Bayebi na bango NT ta mususu batwana baba ne ko répondre selon de batemi bel na bango ba profil selon de ba finga bana na bango selon denge moi mi na bango bango ba lobaka selon denga salaka ya ye kaka mbangu po au fait bango ba ko soutenir yete ba ya kande ba bimela pe na nzela ya kombo na ye il faut qu'on se le dise po tango ba futa ka bango na fin du mois. Bazwa kambongo wanda te ba ye mami swa osomona ba ya kabongo te au fait ba ya kamakambu na bango moko personnel alors tango so ya makambu no personnel tango yo so ko toucher ba tu mususu oyo bazaki ki blessé baza ko se défendre pour na makambu na bango yo ye olobi ke yo fo tcha ba loi mama ayake wa kita kita ko provoquer ba tu biso tout au fingama soto zo sale miso to fingama to kiparate to taleka to bondela nzambe to yebiete lelo ba semeki na yeba lingi ba livreye ba siko to ba livreye ba lobby o ya koloba ba lobby ba ojona ya mobali pe zali to yokaika ya mobali ya mokie bandeko ko denigre o ba denigre mona mwasone pe simawa po semeki na opeta mso lambele fufu na kacha ndako ake no babo sibo mona ye. Donc, si vous avez un tioko, si vous avez un tioko, vous kombo. Donc, au fait, vous avez un tanga ta kombo na ye. Na so loba ndeko na nga na loba na ndenga mabete. Donc, c'est meki, il bi, mutango to soki bo moni ye, azata na importance te. Ndenge ye c'est meki, modèle ya zo lobela. Moi to tsa ba joa ezate. Ce qui est mon cas, c'est que regretté. C'est que ce mec a balancé ma photo. Oh, yo, Luka qui a moi. Bon, ce qu'on m'a dit, ce qu'on a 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 dit, kutu bango ba regreta kata mususu ndeko na bango linga mosimo ko boy oyo bango ba mona e kitoko te me ndeko na bango resi ki bo vanda so pe pona mbongo futa ka ye so mama bo sala ka n'importe quoi te pona ko liela pona bo lesa ka mibali bo lali bo lati sa ka mibali ezo memela bino ba conflit na bato lobi lobi mobela ngwa ko kima na ye na tangwa pasi ya ko zala te. Kobo manzoto nozo bo manonzoto ya pamba na tangwa pasi ya alinga kota kozala te exemple ba ariachuro et pe sa communauté nzamba lobi nature et ko enseigner binote bana mama to ko lo bali subwe siko tangu semeka lobi bon a papa le ka banate to tsa siko bwe tangu semeki ozo seme ya ma bien une femme insensée a sa ko détruire mariage n'est par ses propres mains. Bible kosate. Yaonga kote nandima Bible za ya solo. Ataba kote na krabiso ona kolonizasyon.
Mais ndeko langa Bible za ya solo. Balobi ya femme insensée. Ako détruire libala na na maboko na emoko. Femme insensée. Hein? Ba mama. Siko muto asali bon papa leka banati. Toke ndesko bon simba bokebi a. Muto asali bon papa leka bana. Siko yo tangu bana bako mona bana basana bolingwa mama na bango. Bako yeba teke buzoba ya mama na bango nde komisi yewana. Bana bazaka toujours mama na biso. Mama no ataza muyibi. Mama na yo okolina na ba policier pourquoi bokondane mama na ngai. Poza mama ya mutu. Sentiment ya mama na mona poni botira bana bino na danger. Siko bana wana taba ko mona mama na biso mutu a exposé bongo za papa leki na biso. Bana na ba kopero manke papa leki. Toza ba bantu li babe. Omuni ni ozo lande chenon na bana o. Ya o mwasu a bota bana. Tengo ozo salika mo fo réfléchir 7 à 8 fois. Tengo ozo salika mbuko. Tourne bongo na yo. Tourne makanisi na yo. Réfléchir 7 à 8 fois. Makamuni ni ozo yo sala. Tengo yo olingo salika. Réfléchir. Tourner bongo na yo 7 à 8 fois ata à 1000 fois. Siko tangu bana bako mona papa leki na biso salibo. Bana bako yina papa leki. Conflit e koti na famille. Bana bako mi repousser. Yeba ke lelo no bito kufaka. Soki ozate bana wana lelo. Bako zala mal aimé. Déjà likambo ozo kabola déjà famille. Yango ba mama ngo ya YouTube, ba mama yango ya ba TikTok ya wapi. To lobela bino na modèle nini. Déjà conflit et sali de la famille. Pour yo moko pe de yo moko okolinga ka susu se ba seme ki na ote. Siko tango yo poko linga papa leki wana te wa sali makamba boye. Papa leki wana pe sali makamba boye. Bande kona basi ba okote la ye. Siko okoti conflit na ba seme ki. Ba sali la ko ba finga kona sese. Siko yonde komi yo manandambo wa sambwisa. Likola nini ya YouTube. Likola nini ba en na ba rankine oyo yaki na ngona YouTube ondiro yebani na batu to yebani te ni d'Adam ni dev oyebi pe mami yano kumisaka te omona yete bazo ba conflit le mona kati ba réseaux sociaux abande yango lelo te asepelanga nango po sa makamu na ye moko asalaka oyé oyo kote la ye wi soutenir ye na bandenge mususu ko yela batu na ba en te c'est ça tala en lelo ndenge futio. Bosambulwe tala ki motema mabele londenge futio e futio mabe e futio ki tote mwa mama oza na bana tango zo sa makambo kome mama na loyengete atele lo baseme ki lo bazo finga yo ndenge ozali fisiki na yo nzamba lingi yo nzamba ebi yo. Qu'on nous cate complexe d'infériorité et tina yon a ba niveau moko boye. Qu'on nous cate complexe d'infériorité et tina yon a ba kote moko boye. Y'a ki tout kote. Tangou siko yon zomi louke la makam, tangou ba famille na osuko yon toka. Po nenge se meka yon koloba no boye, seke yon toka. Eske mouto yon kote la zawana, to boye to kote la ye. Et ça, on a comme les carnes sur YouTube, sur les réseaux sociaux, sur TikTok, sur page, sur les. Mais le modèle est. Le modèle est un autre. Le autre est un souki. Le autre est un souki. On appelle les corons, on appelle les balles koufis. Si on a une photo, on a une photo, on a une photo, on a une YouTube, on a une page. On a une photo. Po ba kimi na YouTube ba keko poste bo bali no na ba page nyonso o kosuka ape ba komi ofinge ba grave affaire pe bazalaka ba ta songi songi pe bazaka ba komi masiko via mobali no monde ba riachu ndenge beba ba kozo siko via mobali na yo ba ta Londres mama balala na telefone kakaboe balala na telefone kakaboe ba to Londres ako ba mboka mneza misika misika amoni ke kote mso okende zate. Bamboka mneza misika misika mama basola na telefone kaka boy o muso azana bremengani kuna lemba na ye a kotambola na malilio basaka na telefone mama nde ba kosasa tango ba ko mema via mobali na yo via basemeki na yo ekosuka na kotoko boni ekosuka wana kotoko boni bato pe basu di kambono esa bato yo yo participe na okanga ba chaîne ya bango ekosuke lo wapi bana mama.
Il faut réfléchir ça que belé. Pour nanini on réfléchir belé parce que makambo yo zo sala. Et quoi affecter banana yo. Na lobi banana biso ba yo kak bazaka affecter makasi. Tala Didi Stone. Lobi tala Didi Stone na vina e akolo bisa sindite. Na vina ye tam soso akolo bisa papa ne mako yina papa na makasi. Pour nanini pour ezalaki mama na ye nde baso bwa kele ba jeton. Maman na ende baso satané la eboy. Didi sona ko lingate. Pourquoi bise ki maman na eto amoni papa na ekuta onyoko la maman na. Abibo kabwana. Sika maman na nga tranquille. Pourquoi lo bakyan? Bana maman. Bana basaka fete makasi. Na makambo surtout maman zo sala surtout ezo toucher maman. Yango mona mwana so ba beta lela ka maman na kufi papa na kufi c'est rare. Ba papa surtout abiso ba congolais ba vivre na bango. Ba papa surtout abiso ba congolais ba sala ba ambiance na bango, il s'en fout. Et tali bango te. Ba sape kuna te. Oso mona ba papa ya biso. Ba sala ka vina bango yango zo mona kofi azo sala ka ba vina ye et puis ba vina ye wana tanza leste ayebike ali ya sali e mabe a otala Didi Stone te kofi azo tala carrière ya Didi Stone te et mubali surtout ya RDC leke na mungwa ya ba batamangala nyonso ba tala ka mingi bana te so azo sala makamune tali ete alors yo mama tango yo fani na libala moko boye bao lingote ba semi ki bao lingote talaka bana na yo li tomso so sala fo réfléchir pona sor mususu ba ko bwa ke zio te mezi bana yo yango fo sala ka très attention même trop attention o yebite nani zo deal na ye ko yate na réseaux sur quoi yanke moko boy ko yate parce que yo bombani. Yo bombani, ozo sa ki yanke mo boy po yo bombani. Meza na batu mususu, ba mona na molili eh. Eza na batu mususu ba sala ka misala molili ba oyebo. Ba ko yebo kaka soko za kachete, po yo yeli bango na en. O luki bango na moi, ozui bango te. O mona batu wana ba yo luko na butu. Pona nini, okota kiba makamu moko boyo, oye lokola yanke moko boyo, oye lokola yondo zo bebi sabavi abatu, oye lokola ngande mutu na zo kote la, ngande mutu na kosuki sabango. Yo imona dea sukisa. Mama, yo so mona sukisa. Muto ba bengi sukiso so mona yi. Amona na ate, yaka kombo. Sukisa, amona na ate, yaya tika. Tika, suko zana bana. Tika yeba nini osala. Parce que suki sana tembe. Babona na rate. Biso ni tulungo lata bangona nzoto. Lati tembo kusuka. Parce que suki sa. Tembe. Basala keka na suki sa. Suki sa. Mutabundisa keka tembe. Ndeko langa keba. Tala lelo yoba ndeko bozo muna. Mubale ya sambwe na réseaux sociaux.
mobali akoti ba miniature mobali ye moko abandi kobenga ekomi toko samba na Londres wa toko kende na la police ekitake mataki makambo ekonginda mobali akomi kobenga tala niveau zokomi sa mobali bino batu bosaka ke mibali ya ba congolais ba yina basi ya ba congolaise. Parce que ma comportement sous mon bal azo ibisona katanda ko lingi tetanga ko kanga biloko akimi alende oyé akangi biloko akimi atikinga na bana tango bande ko pekiso tika ba rando na ba riti beauté oyokaki tango azako yebisa yoke yo ye libala aloko la pesa ki akope komi ya solo toboti tika matalana tika makamso zo sala suko yaki nobi papa loko angaye nazara ngai na yebani nacha tamwa kiti nanga wana nacha foto nanga wana na lobela kata makamwa malamu yo e mataki awe kitaki awa okende tazinyo ko saliboe manjolin chonjo ki manjolin chonjo ki matalana ndezo komse suna ba niveau moko boye Yuka si mtu mso kangishe ni naibu wa suki motema. Akipa sali yo mabe. Ukangishe na mtu wa suki motema. Akia sali yo mabe. Pona nini okoteli mtu. Yona mtu anabo swanate. Bobundate. Okuti ger moko boi. Oyoko kote la mtu. Kote la mtu na ndenge moko to. Olobibo. Binobibo olobibo. Misupeto olobibo. Yoso ya okangashe na mtu. Ta msesa ya ba 20,000 person. Tala mtu wana. Ate panzambe soka fukami mabeko komelwe soki pake pa satana ndeku tudne show po satana linga batu bazwa mabe me oya nzambe mutu muso bondeli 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 leloto suki ape mobala komo sona na réseaux sociaux bota la ridicule bande onangai mobala komo swana na réseaux sociaux e komi pende kitake mataki mobala zo swana na réseaux sociaux lokwa na filme mobali azo swana na réseaux sociaux lokwa na film wana nini mwaso komise na niveau wana mais mibali pe ba congolais tango yo komise na niveau wana yebake azo zwa deja mwali kangu moko a mukie azo koma diana ba mante abandon luka deja mwaso ko tia ya lese alobi de pe kutu famille na ngelinga kiete akomo kene malembe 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 mukola ko tika yo nenge mike a boyeli ariashu wane kozalaka na telefone ye wane kozalaka na telefone wane pavati ko boyelo kwa yokota na réseaux sociaux azui makamu nyonso preuve akenango preuve po bango bakipana bango bana te ako boyelo ka na singa coup de fil kuta ko benga coup de fil te zaka message a boyiyo na inbox inbox bino bata Londres aboyo na message na inbox okoka kaka bonjour yebisa batunyo so panza voice ngano esili wana sotike lona mwasi musavandi pembe na lambeli esemule atili mwe lokwa melaka semule zo pela moto kabo tchakat semule zo kite mweka semunde nge sera milinga wana siko ba lambeli enini fo kapa ya ba ronyo ngana lambi na lamba ki avantier kutu na ezaki deja avantier na lambi ango sukitoko atisko ba ronyo te mabumo ngombe abwa kisko miku antabana kati bandiko yoka 7 siko mwasi ango pe balinge sika ko ba kongolais soko linge sika wa olambe atango suko buyo na kati nango abwa kisko miku ngombe na kati otela boyo mposo poso poso ya nini ya ngombe poso ngombe na makasa lambe ngo kitoka bwaki mobala oli ngo ka chaka chaka pili pili pe mbuma semule zo mata mobali bina ozonga sunari ya chute oui zaka kotike le message kaka yeto ko boya na kaka na message ko to lingana na ndenga cop azongeli yango e puta bolingwe kotaki yo moko muto repousser mobali e komi atiki message yebisa mama di mama e wana zo kipe soute e wana lobinga na suka na ozonga su Kongo te mama di mama ba okangisa sunga te akomi kakalo na tike leo message ngana oto sito bwana depuis une année eh aria chou depuis une année yo yeba tike bo bwana na mbali depuis un an bi ene se le kangana oto za soute ngana o deja te famba nu to sila na une année bona kenepe ko mona mama na ebisa ke ke no peso suite suko suite ngoyo mike ozela ki kaka une année
Yoka Mike, bo ina neto sito boyana. Na esaka mama na opeso switch. Nzoka na ndako luka place nini ya kuvanda sérieux. Place ni ya kutama kwa. Mobali ya boya kamuwa sibo ete. Mobali ya linga kasanga boyo yozo telenga na siku wazo sekawe. Bangumba linga bongote. Yomu nati mobali ya kongole soka boyo zaka kitoko zo ozwi mobali ya zongelio. Ataba bizeti ofu ke kofi ya zo salaka wana. Sindia za mwasi ya sikate pa kofi. Sindia za mwasi ya sikate pa kofi. Aza mwasi yoyo ya vandane kala. Que 17 ans na katela te c'est que Kofi Abima na pendant 16 ans ta 17 ans 17 ans ya quartier la te c'est que Kofi a sala alemba c'est quoi si dia ça ka moi couverture moi oh ya zo bata mana souci na yena alia le quoi ya linga okita ta la kisaka alia muta bunda na faliti lelo aula kisaka alia ke he na zana sindi po ebike alia baneko likambo ebomidi bala tamu so alia baneko lobapona sindi loko la alia baneko lobapona sindi yangu asoya sindi zane ka fotokopie ke kwa pamba ba yemba boye wane talibangote ezaka ke keko ya pamba osomuna mobala olinga kake mena sima ya susi ya Kofi oyezo sali se bongo eza alia pe mwana mabe calme mama mabe calme ya libanki na sali titi encore silence ndenge swaka siko ye Kofi aso ba position alia te est-ce qu'alia azu mobali mususu alia azu mobali mususu est-ce qu'aza célibataire donc nyonso wana ezo tourner ye mutu yango zo mona komi bwe. Siko sindia soka sa sui place. Nzoka ndo fana mbali 17 a bala yote. Ti siko pa bala yote. Ti siko pa presente yote ke yo mwa sine ya kitoko. Ozo yemba no banzembo kande mbili ya bela banako yemba banzembo. Mbanda nangana yo kakayo na sango epa ya papa nani. Papa o akufa nani. Papa tabulei. Mbili ya bela nanu batika la te. Ye kutuba ya na ye yambanga. Me batika la kupese loko tena vya bimama bo pamba. Oui, ma mise, c'est une stratégie. A l'ingite peuple, na yeba yeba kazana souci. Azo ka souci. Soko moni Kofi nga komi wana matalana wana alia. Position ezate. Siko mobali mokote alinga katika mwasi assise. Ndeka na lobali. Yango pe Kofi olomide. A kokyo linga jamais. Atika alia na Didi Stone. E swayet. Didi Stone a côté li maman na ya komi na pui Didi. Ali a pas sali ka mon kitoko Ali a sa ka mon kitoko. Azeka Didi a kola. Didi a koma na ba talent. Ali a sikwa zoke ko mona na ba ta minene minene ye moko manager ya mwana na ye. Ali a komi sengwe Ali a seka kata zo seka. Ndezo pesa Kofi kanda. Encore mi bale ba pervers narcissique. Ba linga pena mona mwasa koma na sombele. Alinga pena nga amona mwasa nga onyo kwa ma. Alinga pena mwana mwasi nenga zo kre kretana. Hmm? Bango ba linga ka sourire te. Ta la soza mobali ya pervin narcissique. Na ebisa mnoto kota pena ona li solo msusu. Bama solongo ye moko no kwa bito kipe te soto moni moto ango. Eske yo so sala moto no papa leke. Bande ronanga pa leke bana ba ke to kipe te. Bande ronanga soza mobali ya pervin narcissique. Oro ye bendenge nini. Pervin narcissique. Ta la sala ka mwa je moko bwe. Puis ce qui a salué, ça cause ta tam sur le téléphone. Hôtel comme on a te fausse, c'est qui? A couture si quoi, a ou taille tam sur mon sala, te pas ou taille mitelingam. A couture ce qu'on l'a tiki toko. Ozo se kasiko, oza joyeuse. Maman, o komona kangye longimbala, mou kon déplace au reba, moubalo nazaranaza pervers narcissique. Yom te barate na pesso ba tic, na pesso ba tac. A koki ko mona yo joyeuse te soka moni yo za joyeuse mama nde place kanda na ekitaka a komi ko lenga a komi ko baluka pourquoi yo okoki ko za la laise pourquoi yo okoki ko za la heureuse soki o ligo ye babatiki na batak ya pervers narcissique yo muto ye barate to pesi yo po yeba mobali ya pervers narcissique a joua kandenge nini a zala kandenge nini yo muto yebite yeba yango ye azandenge wana akoki komono ne sengote lokola ba Kofi
ba pervers limbisanga narcissique po to moni yango to moni ba tiki na ba taki nango sala ka teste wana o yebisanga mama jika merci na pesio merci pour lobili kamoko o yonga na yeba kite pervers narcissique alinga muto sekate joie na yo akolinga ngote okomona ndene malheur na yo akoyeta msusu na mwa kadasi mona cha bonde la yo peko bonde lo ezaka kaka ole la po anini yango likambondo ole la esali nini yango do ya sepela kambono ne tawana tiko bande onanga lokola alia aboy pena kofi na mutema moko aketi na divorce omoni kofi soka sali a sali a sali nyoso alia vandika silence bobete langa gazon kofi oboya oboya sindi tala ba pervers narcissique balingo mona mwasi ne sengote azo mona sengo ya sindi sikoyo po na nanu sindi po azo combattre nanu alia po nazo combattre nanu alia et puis ba karana ba silence alia wana et pese bakanda donc il faut un soutien donc sindi akako mwa soutien na e moko boye tala omoni mutaboy muninga eba yeba reza alia po omoni soka zalaka pena amoureux hein amoureux ya sindi anga boy alia kala ye moko pona sindi alinga boy toyoka ba témoignage ati ba danseuse ba bi mabofinga e ba bundana BBC ya bua kae na piscine donc azuka sindi couverture loko boy nga pona sindi loko nga pe koya nkoya musicien na otai me na mutema na zate a memie ka na Paris po ka ka ba combattre ayene o sel o mote po a combattre ka ka po a moni alia a obi mi sama na cese po a moni assurance moko o eza bongo ti gurut a me na kanga victime o panda 26 ans c'est que mutu mo asa simana e na kanga e panda 26 ans bimi ndeni e a elekele tanga na zongi jeune na lingi mo amuke ko leka yo mais moi mon kiana zaram bandanet soit ça 17 ans zaram bandanaye soko yeba asa 17 ans na quartier latin pour confirmer ya sa 26 ans do ba 10 ans na bino bolingo za ki dana ye soko linga kali atanga boya eh anga boya eh ali anda moni trop c'est trop eh na komi 50 ans pour ali ba bia komi 50 ans et quelques na komi na ba 5 ans et quelques eh na sa fi nanga ndem so moi nanga pe anginzi siko ba sirance wana ndepe sa mobali mabe akoma sikolo kwa muta komi liboma omoni mwa si soki mobali boyo soko mitiki wanda osaka ne lwa kubinilo siko ali a mitiki ti ali a za mwa ne soute ba voyage na ye na oncle mo azo za pembe na to ye bate so oncle solo soki pe o didia obenge oncle nyoso wana siko bolanda ki misi sete po sa lembia komi ne koko ke 70 ans mutu na esi kwa sa 70 ans komozo kwa mwa mukete boyebi ke maladie Alzheimer e bandara na 70 ans do deja mutu na yezo raisonner sou bien te ndenga za ki liboso na ko yemba na yozo mona ka zo sa ke sindia yemba kaka ya linga ke ali andi makama be sindia yemba kaka ya za la kaka nzoka nde na poto pe baloba retraite ezalaka na 64 ans muta koko ta retraite 65 ans bango ba boya retraite ali a pabi ngana suka retraite nga te ka bambanda banda so yo ya poto te to vanda siko bolingo na biso ka Kinshasa ozana na basi mususu anga pe na boy bo comprendre pas liat depuis bo mwana na ye mobimba bala bo mwana ye bino bo mona a mi pesa nyo se pa mobali mais ce que kompe na tan na ye ali a mela na ta pa sepela a sepela te au moins, je suis allé à la maison, une année, deux ans, trois ans, à Ranakin. Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Papa, je suis allé à la maison, comme je suis allé à la maison, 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 je suis allé à ngana kiboko kona ngai il faut na combattre ka fali il faut tozalaka donc voilà yango pona ko bake mobali moko te alingaka
atana mindele atika mwasi na sikse. Mobile nyosa ningamu na mwasa olelele na makolo. Ata ba kofiolo mide exemple na pesimu po mwaka ba lela ka soki fama za in fama forte. Soki mwasa za mwasi openda bechi okara. Soka za mwasi openda mwasi wazo tala kutu yota okipe buso ba note mibali balingate bazonga ka. Siko sindia kozo mwa chance po kofi ya soki na ba 70 ans lo ba lemba. Aoke na kimukolo na ye. Bana mama botala. Botala ndeko na biso abimaki yanke. Oa lubaki akangisa ba chaîne abato nyonso. Car le salaire du péché c'est la mort. Lelo mobali akomi kosua na sona ba réseaux sociaux. Lelo mobali n'est pas koti miniature. Oya lukaki azui. Bana mama bolobi nini. Po ya yaki awa soki ndenge nini. Famille ya mobali balobi. Ose mona mutango. Ba minimize ye. Ba ridiculiser ye na makamwana sotolo banini mama batela bana na yo mama aza mwasi ali bala pe mama na bana asala ka makambo zo réfléchir lelo sonyo yo zanango est-ce que ndeko ayo kokotela yo avou le clavier